Bonjour, honorable Eliezer, pasteur César, en Californie. Il est en tant que président à la tête du pays, mais jusqu'à ce temps, c'est dollar les hommes attendent. Bonjour mon frère, ils ont déconné à partir à France. Maman Marine à Londres, la zone bien pour la macambo ya école privée. De les armées, macambo de la cabinet vraiment. Chef de l'État est-ce que macambo ayebi yango, toi zoeba yango ti. Au monito lever option à Koloba parce que au monito silence za malambe. Dekeleza en tout cas na lende. Dekeleza okouta Chine oyena biloko po kulongolonga kana checking wana dekeleza. Basi moko tozomona ndekeleza soki $100 eza na de carton na te biloko litima te. Bongo yango $100 wana eza ya copie basengaka bino ou bien kendaka na caisse ya l'État. Atanga Kabila tozalaki ko dénoncer comportement ya ba autorité. Mais natango Félix awa ba autorité baza bato liboso o bazo marcher en dehors ya loi. Bazo ba sens cynique mutu nyonso azotambola na gyrophare. Do éviter nanya za na droit tambola na gyrophare nanya woka kaka oui et baza bato liboso soki embouteillage eza bazwi sens cynique. Likamwa ba gyrophare na Kinshasa elekelinga. Mutu kanyonso monika bateminda wana ba pelisi bango wana sens cynique. En tout cas, on doit laisser passer ça. Ceux qui ont le bibakeko kota na tout moins laboratoire na bangwa mike ya koluka koloba Eliezer to mona qui est pas. Ceux qui ont donné ba preuve contre les Tambo les cas na télévision loba. Mbote lisusu bandeko nanga na bino bandeko oyangai tokutani ezandenge tomesana kokutana biso na bino na lobaka na bino likambo eza ya contrat to signa masolo na député eza tranche auto sali to tchaki na disposition ya bandeko pambate eza koloba te ke batindinga kolobela bango nde to kata contact na bango parce que to yebana nde na nzela masolo na député bandeko nanga eza tranche yake biso na bino to pesa ka ba makambo to pesa ka ba conseil to pesa ka ba information to tuna naka nini eza ya malamu nini eza ya mabe nini batu ba koloba nini tokoki kosala comment la marche de notre pays dans son ensemble. Masolona député ya lelo tozali le 31 mars 2020. Eza mukolo ya suka ya mois de mars ya 2020. Même makambo eza ndenge nini na Congo bandeko na ngai na lingina banda nanu libanda avant que nakomepa na biso. Congo Brazzaville ko banda lelo na 20h. Confinement obligatoire. Et que ça, je crois, pendant 3 semaines, na Congo Brazzaville, en face Nabiso. Le Congo Brazza a à peine une population estimée à plus de 4 millions d'habitants. Même pas la moitié, il y a population, il y a Kinshasa. Kuna ba pesi condition, mituka ya transport et cause à la tête pendant cette période-là. Ezaka kababus ya municipalité ndemte kobima. Il faut te rappeler que ancien président ya Congo Brazzaville akufaki kuna na France na maladie ya coronavirus Yumbi Opongo akufaki kuna il faut azamuto occupa ba poste belé na Brazzaville certainement il avait déjà 81 ans si je ne m'abuse pas. Na Rwanda, confinement total, ezali ko continuer. Kuna. Je crois il y a 14 jours. Pas d'entrée, pas de sortie. Rwanda est un pays mouké, boye makasi, avec une population faible. Na espace ya mouké, lisusu. En Uganda, bande konangai, kuna lisusu ba mesure ezwami ya makasi, ya confinement. Ndenge tokolo baboye, il y a un pasteur qui a douté l'existence ya coronavirus. Na Uganda batie maboko ndenge tokolo baboya zana prison. Uganda, pays voisin, il y a RDC, avec quelle population, avec quel espace bino moko boyebi. Nako pesa bino ba information à Libanda avant que naya awa. Dans le monde, et comme une course, il y a koluka ko fabriquer ba respirateur. Nengo moni lelo société Ford na General Motors aux États-Unis basali bloc
pona kobosana o basalaka batala nanu makambo maladie oyo. C'est là que Trump, le président américain, a contraindre la société, l'entreprise nyonso, va se mêler dans la lutte contre le coronavirus. États-Unis d'Amérique. Pour les États-Unis en tête, n'a autant il y a des cas de maladie, même des décès, États-Unis à l'équipe monde mobimba. Na New York, Ezakaka, ce qui est à sirène, il y a une ambulance te koleka, ezabandeke mutuba kolela. Le petite place au batubazo tambola, il faut écart. Comme il faut vérifier, zali sous 1 mètre, t'es comme 2 mètres. Parce que la situation est plus dangereuse. Il ne faut pas que batuba sakana. Parce que New York et Yemoko, c'est 66 000 cas avec 1200 décès. Dans New York, ça dépasse au moins les Américains. Bande konangai. Mais ils appellent un mboka moko o ezana batu misusu babengi batu maboma, excusez-moi. Ezalo kola monsieur Jair Bolsonaro o président brésilien. Pona ye azo mettre en cause makamba confinement ezate azo lelo ndenge tokolo baboyi ba supprimer na compte Twitter na ye, na Facebook, na Instagram na nyonso. Bazo mona ye mtu aliboma parce que azo mona ke akobomisa ba brésilien, mais il azo négligé na ye. Azo négligé na ye et ezapena batu ndengo wana na muki. Basalema ndengo wana. Mais sikoyo batu maboma ya mabe. Parce que il y a une réalité en face. Et le ko balobi e uta kizo gina pangolin. Et ye ko ezo boma batu, ezo kata souffle, ezo sala onyo ezo sala. Yo bimi wana ke naza contre yango. C'est vraiment un problème. Bande konanga tango komona nakati wana batu sikoyo bazolo bela makambu ya nini ekoti kobikisa batu na coronavirus balobi chloroquine tomoni mama Olive Lembe Kabila akeko pesa 400 cure ya chloroquine na docteur na équipe de riposte à travers docteur Mouyembe a pesi na quelques vivres biloko oui certainement quelques vivres bomona ki ndenge moko azokata pondu ke bakoka kosunga batu parce que azana bilanga ezaka kana importance nango mais tango komona eloko ngo ya chloroquine oyoki pe na France ke l'automédication il faut ba komela yo pa munganga tika kokende koluka yo moko bandi komela batu misatu bakuti fi na France na automédication kobanga liwa a précipité yango aki akutani nango chloroquine yango d'un côté batu misusu bazolo bela pona professeur Didier Raoul pona que yenda pesi moi proposition mais nyonso batu bakota tonner parce que jusqu'à présent les mondes que ce soit la Chine que ce soit wapina balaki sibisote kisinini ezali kobiki sabatu na coronavirus ezana nute ba chinois babimi wana biso tolongi bakenda ki renfort na Italie ba changer eloko nini zéro batinda ki batukuna parce que pour le moment ce que hôtel na monde to bandaki makambu ya masque batu basi balongwe na biloko ba masque wana ba komi na lutte ya ba respirateur États-Unis azana posa ya kozala na ngwata 80 000 respirateurs mais biso na Congo nazo zonga na Congo eza compliqué bande konangai pendant que tango zotala ba pays na tangeli wana botala ba pays les plus peuplés au kozwa Éthiopie je crois avec une population estimée à 100 millions d'habitants oye kozwa Nigeria oye kozwa Égypte oye kozwa oye kozwa Tanzanie oye kozwa Congo ce sont là les pays les plus peuplés d'Afrique total ndenge baninga bazali ko se comporter tozwa siko biso ndenge nini tozali ko se comporter c'est vraiment un problème bande konangai tozongi na Congo qu'est-ce que nous vivons et pas na biso pendant que coronavirus est koya les chefs de l'État a pris décision à isoler Kinshasa
alobi mutuka ematate mais botala image oto zwaki wana tozana rompo ngaba mituka wana ba remorque wana bozomona ezokende matadi sikotala ndenge bakomatisa batu mutuka wana ezotelema kutu te ozomona receveur azozwa batu bazokangelaka bango na nini wana na kati ya conteneur wana. Eh ben voilà. Et bazwi ba décision wana Kinshasa côté ya Kinshasa ezana barrière te ya ko contrôler batu. Mais barrière ba tondisa ngana banzela ya ba Kikwit ya banini olieza la ba barrière sanitaire et comme il y a perception d'argent. Kuna barrière ezaso ki 25. Oena barrière au PC 25 000, 30 000, au PC 60 000. Mais au kokoma awa biloko e komata tendenge nini. C'est vraiment un problème. Mais bazwi barrière moko bakeko chango na Kasangulu. La ville qui a été isolée par la mesure et chef de l'État Ezaki Sassa. Et comment les mesures et chef de l'État ils allaient exécuter? C'est vraiment un problème. Mais tant que vous avez coronavirus, ils ont maladie peut-être à docteur Mouyembe, ils ont maladie peut-être à Ngobila, ils ont maladie je ne sais pas à Etienne, il y a Félix, bozomi kosa. T'as la lecture erronée beaucoup ça là. Il y a que batouazo qui fait belé zaka ba collaborateur ya Félix, na tout na bino. Muto ya ebi ba collaborateur ya Félix et oyo ba kufi 4 atangela ngai na coronavirus. Atangela si le week-end que nous avons aujourd'hui. Botika ko détourner attention ya bat. Et c'est le moment que l'État devrait s'assumer, comprendre ma responsabilité. On doit arrêter les gens, pas kotika ba blague modèle wana. Il n'y a que notre pays où les gens passent et racontent tout ce qu'ils trouvent bon de faire pour qu'on détourne attention à bateau, bazo croire te, bamsusu bazana kondima. Na lobby boye, kondima na yo d'accord, tondimi. Mais il fallait que au sambele la biso pour que nzamba longo la coupe oyo avant que koma awa. Si les loba tu bazo tia temena Kinshasa. Bola kisabiso place bato bazali. O balo zola kisabiso ka bato apoto. Okende na mutu maladi obandi ko soye caméra. Moi je suis descendu na vijana oyoki kuna balobaki makambu ya 7 cas ya coronavirus na vijana ezana lingwala en face ya RTNC eza centre retenu bien que bato bazakuna la réalité que nous avons trouvé équipe pango ezo travailler 3/4 d'entre eux l'état ebi bango te bazo futamate tala toye kantine wana okutika ke vandi ya ekeko na kati wana na fongoli ma ezate savon kutu ezate thermoflash oya komeka batu ezate. Donc makambo zo salema ndenge wana na légèreté. Soki olobi mutu moko alobi ndeko Eliezer wana musala député te tangisanga kasi musala député yo muto yebi musala député. Bovanda kati boyo kaka pesoni te. Boyo kaka pesoni. Biso batambo tokoza la complexe te. Na koza la complexe po ani. Côté ya kotanga natanga quand même moi muke. Côté ya kotambola na mukili na tambola kame mwa muki ko sanga nini botika ba complexe ya pamba wana musala ya député le deux missions connues eza ko légiférer na ko contrôler exécutif. Maintenant nous sommes na cas oyo prévu par l'article 69 de la Constitution. Le chef de l'État doit assurer la continuité à service de l'État parce que biso ba député tozana incapacité ya kosangana. Donc pour vous un député qui ne sensibiliser ba touté député za mutuka ya kovanda na bureau longwe na bureau ake parlement en tout cas même ceux qui aussi li ta deuxième primaire té au réfléchir quand même moi bien pour na yo un député un parlementaire à zamutianini il y a un danger pendant que le monde même ba chef de l'État bazo tellement pour na sensibiliser ba tout mais pour na yo eza musala député té yebisanga musala député. Je dois descendre, na ko sensibiliser bato. Muke oya ya désinfectant ngo tozui, tozo pesa bango et nous allons continuer chaque fois que Dieu mettra entre nos mains la possibilité. Biso toza ba leader ya kobata matin, Kinshasa za calme. Kinshasa za calme. Ba papa bonheur na ba mama bonheur, ba koti. Bazozela na ba campagne, ba ya awa batela batu munoko. Parce que ezana batu bakansa ke ko finga batu ndeko yeba koloba non. Ezaka kola kisake en tout cas ba boko la yo malamute na lobi boye na Kinshasa awa ezana batu bakanisa ke koyeba kofinga to kofinga batu
ndeko bima soki yanke te soki omoni même bato ba répondre ka yote parce que bazotala ke faute za ya yote éducation de rata parce que mutu quand même azwa moi éducation ya bien même tango azoloba même tango azo critiquer moi responsabilité yango moni biso batambu okoloba nanga okotanga kuna okopinga na ko répondre yote et c'est la culture biso tokutana Kinshasa to bundisi bani ko bunga parce que na Kinshasa zakine bao bafinga kebele nde bao ba musicien ba memaka ba memi ba ngona poto bazongi wana mais attendez c'est quoi cette histoire là ata weto ango oyo masano oyo toza ko sakana nango tangu tozaki na bambanda ka kuna donc eza ya degré wana te wana ezaki ka masano mbote na bande konanga tu bakola nanga na bumba bande konanga tu bazana Romanie na ko pesa bino mbote bisika bozali na kanisi bino lilo. Ce n'est pas possible. Lelo na Kinshasa silence radio. Mutu na mutu azomi batela. Un leader n'est pas celui qui fuit son peuple. Un vrai leader est prêt à kokufa na population na. Voilà pourquoi biso na ba manifestation tout. Mutu moko ta kotangira batu nyonso oyo bazala ki peut-être ko sala ba rotation. Ezana batu toye komona na manifestation katango église catholique abandi ba manifestation. Toye ba bangote. Maintenant bazoleka bazoloba nazotala nazoseka. Un vrai leader n'est pas celui qui se cache quand les dangers avancent. N'est pas celui qui fuit son peuple, qui abandonne son peuple pendant la période difficile. Voilà pourquoi, biso tozandengwana, toko kitaka, c'est le risque que nous prenons. Bakashi tozanangote, des fois, on n'a même pas de gants, mais tozui tolobi, ndenge tozo utiliser, tozui ata moi mouke, oya gel, pressé, oya mogi, tozui ata moi mouke, tozui ata oyo désinfectant mususu ya beltesco tokei tokaboleli muke wana tokaboleli batu nous sommes battus pour avoir ça de tomemi kuna eza compliqué mais batu ero eza na batu bavanda na bango na ba milliard na ba million bande ko mususu bakola lanzala bande ko mususu bakonyokwa même ça que ya loso ezate okosungate po mukolo kokufa ba million wane kotikala banda kunana mona mutute parce que tonganda ku 100 na kisasa ndo lala kananda ku wana mukolo moko te ozaka na mukolo moko lali nanda ku moko peut-être te okokufa okolala pe na banda ku nyonso tu wana te vanité de vanité awa komba ya cage mutoko bimazate obeli na biso na bino sur place bande konanga tangu toko tambola toko tala awa na Kinshasa tozana combien ya ba respirateur oyo ko sunga batu parce que zo katapem combien de respirateurs tovandi ati lelo tozo tatone bakotia batu na confinement to bakotia te bande konanga eloko nous avons une mauvaise culture ya kosa la question batu ni eza mususu yo au lieu de répondre à la question ozo répondre na mususu. La question qui secoue le monde aujourd'hui, c'est la question sanitaire et non la question sociale. La question sociale, muto lukaka social, ce qui a zana bomo, ce qui a koufi, il n'y a plus de social pour la personne. Il faut toyeba, tolong wana confusion. Mais du côté social, qu'est-ce que l'État pouvait faire? D'abord en commençant par les fonctionnaires de l'État. Kozo bango ko pompe bango ko futa bango ata 3 mois. Ba fonctionnaire. Muto kozo possibilité ya kozo moi loso, ya kozo moi nini. Lelo bande ko ya onatra na ko melama ite surtout na tela ki bango drone wana bozo mona. Oezo kende pona ko luka kozo ba information na kacha bâtiment wana ya onatra. Kozo ba information côté ya Seni, kozo information na Jekamine yango zo mona. Ngaitambo 24 mois d'impaiement ndeko moko tangu toleki lobi alobi on ndeko leser balobi ke bokende ko 20 000 soki na DGI omona ki makolo ya monsieur tamwe na DGI
ngana lo bagala bato ceux qui ont preuve contre monsieur Tambwe le cas na télévision beta yangote tchaba preuve tika ko lo baya o ezo bimisa yo ki mutema mabe bamzo balobi tozana régie des oawa tozana décharge bayaki ko zombongo to yaki ko zombongo nini lelo je vous informe que le DG a régie des oawa a un problème na ba député dynamique de 10 députés wana parce que il les a humiliés. Bazota lycée makambu ya zolo ba makambu susu. Ceux qui ont des charges à que monsieur Tambwa akenda ko zamongo ceux qui ont appelé ka la télévision balancer yango. Na bo vimbi mitema te boko vimba. Misolo masolo na député. Biso na bino na Kasumbalesa, biso na bino na Lubumbashi. Lobby chef de l'État a vu décision. Alobi ba traquer Gédéon Kyungu. Na lobaki mukolo moko akokufela na boloko. Okosala ba blague wana ozaki kosala te na kope oyo ozalaki kosala na bato latisa yo polo tango bimaka na zamba. Ya kokimisa yo. Je sais que en ce moment nous avons les informations. Ya ke bande kona yo mususu ba bazara ba armée ba zo benga kayo batama sala boy. Mais ba pesi ba tu population nyonso tout ordre ya ke ba ko dénoncer place aux ali ba kozwa yo. Gédéon ba kozwa ye a aucun ko répondre. Il doit payer. Il doit payer. Oboma batu. Ozo continuer ko bomisa batu parce que yo za nani, yo ne oleki batu nyozo la kinganga to na nini. Vous vous trompez papa. Mutu moko ta longa l'état. Bakozwa Gédéon Kyungu bakozwa ye. Bazo retracer kutu bato bazo benga kaye pona ko pesa ye ba directive na minute oyo. Ba service baza sima na bango donc ezande osali boye bazo landa bango. Lokola maka mususu. Mukolo moko akolela parce que Gédéon wana kotanga ka bato. Akotanga ko? Bo okende lungu. Yo continuer. La même chose ba incident o esalema kilobia ne mwana ntemi. O bozo mwana zo sa poup poup. Kazo bengana je ne sais pas coronavirus o balinga ba kende ko sala soki cérémonie akobengana. O mani ba makambo ne wana. Lobi masasi ebeti. Baboy ko sangisa batu, yo zo sangisa batu. Ezana makambo moko ngana habité parce que depuis un certain temps longi wana tango abimi na cachette na e place akimaka aza akomaki o balo benga kana Swahili mopole calme lokola Félix aye ale babimisi bango aye avandi wana oyo avandi kuna batu nyonso balobi ale to profiter tango zo tala d'abord yemoko pour ceux qui sont dans le monde spirituel. Ezana batu bayebaka eloko yake quelqu'un est en train de payer eloko moko pour avoir violé un principe. Wana mutu boye pamba ko comprendre ngote. Vous voyez qu'il a d'abord un petit souci na santé na to la ki sebino bazo yembela yekaka. Bazo mona ke mutu wana zobela bazo yembela yekaka. Mais ça va finir par le faire arrêter ba okanga ya kozonga makala. Tango bakanga kaye ngana tunaka batu il faut bayokaka moko soniti qui parlait de ne mwana ntemi awana kisasa awa même ba bazolo ba ona za CG zoki ndani qui parlait encore de ne mwana ntemi ngamoko tamu na benga batu na benga ba maître oyo azoyoka place azali o aza CG azakuna na benga ka maître. Il n'y avait pas de courage ya mtu aloba ngai tamu na kenda tala zamba ba période wana tangu na ke mutu moko tazo pusala de quelque temps après bazuma courage baye bakati mwa matiti na sima ko kata matiti ngai tambwe personne d'entrer là-bas na kota ndaku tuwa ndaku ya demo ntemi tu ngana kotanga ti na kota partout ti na chambre na ngana kota. Et là, tout le monde avait peur. Hein? Les gens ont la nenge bozali. Bakanga gane mon ntemi wana. Wana général Kanyama azalaki na commandant ville. Bakanga ye wana babimisa ye lokola mwana muke. Na batu tu un spirituel bazo chaye maboko na mutu na nini. Bakanga ye na mona mutu abimisa misisate. Et pendant 7 ans vous voulez que batu va continuer kokufa. Na suka. C'est Félix là prendra une décision quand on va on va traquer ni mon entier, on va l'arrêter, mon tout cas les locaux azaté.
Liboso bimacha, toko sala. Finalement, on a arrêté. Et c'est le monde entier qui a payé le prix. Boyembela ye. Bo matisa ye. Même mutualonga ka l'État zate. Mutualonga ka l'État zate. Et tango indaka, tomonaka. Kobatama, nalobaka kobatama. Bilombe nde mtu babimaka. C'est quand même compliqué. Voilà, bande konongai. Yango toko sala ba proposition. Tolobi ke mituka oyo tomona ya seni. Période ya seni. Oyo etaka mulongo ndenge bozomona yango. E pungwa lokola punda oyo memaka Yesu. Oyo toyebaka destination te. Toyebaka ta na musée moko teke batiaka punda oyo nde punda. Memaka Yesu. Ata mikuwa. Mituka wana kenda wapi? C'est le moment ya ko réquisitionner mituka wana. Et salaka ezozwa ba produits manufacturés na Kisasa et que kotika parce que ça sera peut-être 2-3 militaires. Ba ke kotika kuna parce que ceux qui ont même awa na Kenya awa. Na Nairobi, na aéroport ezaba civil lisusu te. Po ba monike ba civil ba kobanga bangote. C'est les militaires qui font tout là-bas. Ce sont les militaires. Dans la période net oyo, il faut des mesures spéciales. Un mode de fonctionnement spécial à l'État. Na balabala wana kotike la ba policier te, ba militaire ba bima pour faire exécuter la décision. Sinon donc aussi là. L'État azwa vente ya biloko na maboko na ye. Soki bolingi tolobaki $1 million. Eza ebele pour na kopesa chaque ménage chaque ya loso bidon ya mafuta. Bambongo na biso ebunga katoyoka kate, c'est le moment. Mais soki bolobi ke yango te, ben bazwa monopole ya ko revendre biloko. Soki l'État zana mbongo te bokei oyo yozo teka ni loso bozu dépôt bosali inventaire bokomi wana. Vous mettez les agents de l'État au baza complaisanter une commission mixte bazo teka mutoye. Bon, au lieu batuba kende kuna et ko créer attroupement bozu ba mituka ba remorque ezotambola ba komi place o eza pièce moko. OK. O ya sombi eza pièce moko. Mutu pe a kende ko revendre azate parce que l'État ko stabiliser ba prix. La même chose na biloko ya ba désinfectant. L'État a joué yango abandi ko kabela batu. Quand est-ce que l'État a coupé ça quand même population oyo et loko ya gratuit? La Constitution consacre la redistribution ya richesse ya mboka. Naba Congolais. C'est le moment qu'il fallait le faire. Et tangu ba mituka wane ko kende. Na retour ye na masanguti. Et na ba manyoko. Et ko ya na pondu. L'État lokola lukaka bénéfice te à côté que la batu na moins cher. Les prix seront stabilisés. Et cause à le même système. Ba remorque wane zolika. Donc après chaque minute, 5 minutes, remorque ya pondu eliki. Après 5 minutes, ya loso eliki. Après 5 minutes, remorque ya fufu eliki. Après 5 minutes, remorque ya mafuta eliki. Ainsi de suite, batu bakobana kosomba. Ce qui peut beaucoup de mutu azana ngote. Même au déficit, même na bamboka oyo développer to lobaka ba ezala ba France, ezala ba États-Unis, ezala ba Belgique. Batu ba vivaka carte de crédit za kolobani. L'État côté apé c'est le moment que l'État tcha batu nyongo. Mutu soki azana ngote bo déficit boko mikaka $20. Akofuta ka malembe. Akobana kofuta ta $1 par mois. Ça se fait sous d'autres cieux. Nous avons proposé ça. Bamituka ezo uta intérieur na biloko akolia. Bazo tracasser bango na ndenga blague te ba barrière eleki. Mais si vous craignez que batu ba okota botie lisusu ba militaire place wana te. Mutu ayeka na mutuka, chauffeur moko militaire azui volant akoti nango ba yeba décharger yango, ba sali ba compte, ba yeba zongisi les contacts mutu akeyi kuna. Mais on néglige tout. Na Mbujimai, maman wana utaki asalaki soki 30 ans na Belgique. Tangwaye aye aw akufi. Combien de maladies? Tango bazoloba 80 000. Et je vais vous dire une chose. Ah, bazoloba nabiso lelo 98 cas confirmés.
oui décès. Donc biso tozo kende na système ya 10%. Soki baka e komi na 8000 batu 8 bakufi. Soki e komi na 10000 batu 10 bakufi. Mais ndenge tozo kende tozo nanu na ndenga normal. Kinshasa oyo une population estimée à 15 millions d'habitants. Donc tozo la combien? 1 500 000 décès. Soki ka toke na ndenge ya normal bo. 1 500 000 décès toko gunda bango wapi. Mitu kanini komema bango. Batu bazo sakana na batu. Botala, tozu même New York, 66 000 cas, 1200. Ba o bazo lo bake batu bazabele, 1200 décès. Mais biso tozo kenaka na système il y a 10%. 80 cas, 8 décès. C'est ça le problème. Et ça quand même qu'on pèse biso pas si tolingi tozo bandeko parce que za masolo to solo la kabiso na bino lobi to solo la kité ba message ezamo ebele. Mais il faut apporter encore correctif. Bandeko botinde la kabiso un message. S'il vous plaît. Masolo na député za masolo ya nayoka kite. Yango bozomo na bozola kisabiso ba mon bakanyi mongo kamere na Bukavu membongo wana kaka balakisango pona Jeannette. Botinde la kabiso ba image ndengo wana te. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Na moni même image na bino botinda ki amutu avimbiso loboye atie masque tala tsoki neni. Nazana posa ya information modèle wana te. Tindelanga information moko vivre. Et non, li solo va betelio. Yo zi vidéo tindelinga ke mama wana après ko sala vidéo oyo munganga wana akufaki. Nzokande mama wana akufaki te. Parce que zaka na mutu moko alinga kayete tellement que zana batu basala ka babez akena Facebook. Ne m'amenez pas les informations à réseaux sociaux à Congolais parce que musala na bangwe zaka nengo wana kaka lokuta kaka modèle wa. Ah ba lobi na bino ake na 4 ministres bakei na ba député bakei soki tango avion et yekoluka babelge. Alors qu'il y a eu aucun député, aucun ministre. Ba famille na bangone bakendaki ngai na kendaki koluka ti na manifeste. Ba membra ba famille na bangone mtu bakendaki. Mais biloko ndengo olingo bambango. Ba lobi wan eteni abimisa 1 800 000 pona ko sala télévision. Eza eloko a Bluesat ba tu combien bazaka na ba décodeur à Bluesat. Eza eloko soki ya $500 ya pamba. Mais batu wana basali kaka pour que bamona bango ke bango pe bazaba bienfaiteur. Et là comment côté? C'est le moment que les chefs de l'État a sala au Trump a contraindre toutes les sociétés. Et ça dit le gars ba Vodacom na ba Vodacom ba Airtel ba Orange ba Fricel bazo sala ce sont des aventures. Ndenge tozolo baboy bango bazo sala mongo parce que chacun a besoin kozala na moi mais gars alanda ba information. Mais quelle est leur part na makambo numéro vert c'est quoi? Numéro vert et salini. Numéro vert et sali logo mon côté. Il fallait que bon poser bango que la biso ata ba respirateur oyo. Ata biloko akolia tozo mona ke. Bon Orange aye ceux qui n'a combien de conteneurs? Airtel combien de conteneurs? Vodacom combien de conteneurs? Baza kuna te bazo sala ba aventure. On doit contraindre les sociétés. Bluesat basali kaka makamu na bango. Ah na Kinshasa batu combien bazana biloko ya Bluesat. Tozo bande ko tobeta masolo parce que tala kaka. Eko pesa biso complication. Nous insisté encore information ko tiko tinde la biso eza o ya yo moni. Parce que même ba image mususu ezo circuler zana ba image akala. Na moni même mutu mususu atindelinga ba image biso to sala ya mukungubila. Ya tindeli biso tala batu ya bundu dia Congo ya nemo ndantini. En tout cas, finalement il ne faut pas ya kokeni. Tala neti image oyo. Pape eloko wana zo sala pona batu bamoni keza sikotin. Ezalaki tango azalaki ko bondela wana ba autorité soudanaise ba uti Karem kuna azo bondela bango pour ke batika bitumba. De ba image wana zo mona azali ko s'incliner na nina ba mais ba yokela ete isuka ndengeni. Eza ba image yakala. Toye bakaba makambo. Nous avons besoin de l'actualité. Image ce que vous avez en sûreté, soit au Tindelinga ou Tuninga. C'est comme ça que je félicite maman Lorraine, qu'on a à Londres. Je félicite maman Street, Namilouz. Soit qui a monnaie loco, azo tuna. Oh, ils en ont Olia ko confirmer. Tous abandés. Nous souhaitons to bandana nuna ba message o ba komeli biso. Bonsoir, Lumbisanga ipona dérangement, juste koyeba kaka suite ya Faustin Fitika, soki bako libéré mu kolonine.
Bon, papa Nanga, je dois encore y revenir. Problème, il y a Faustin. Oh, nous allons comprendre le tendenzo mela. Bonjour, honorable. Bisso Maïzate, président Aza. Te nazo sepelanayo ndeko Eliezer, comme on a ata président. Bon, président, ngana habité, comme on a président Zana yo, yabiso tuzana cité, bisika tuzalaka aw. Ndeko Eliezer, ezanga Serge Fimbo na Dolnezi na lingina tuna yo boye pasteur mukuna akota na makambu ya politique akomi nani boye. Bon, pasteur mukuna asali loko na ye abengi éveil patriotique nde oyo nazomona kaka ndenga zosala wana, c'est ça. Je suis madame Agnès, votre auditrice qui venait d'appeler à propos des cantines populaires. Oui, madame, problème de la cantine populaire et qu'on crée toujours engouement. Nous avons proposé, nous sommes allés plus loin dans cette complémentarité. Il y a quelque chose qui l'État a vu, mon biloko ya koteka. A bandi ko faire circuler yango batu ba se déplacer teke ba kende boy. Et ça na papa moko abenga kinga ipe qui a travaillé aux Nations Unies qui a donné une bonne idée. Alors bi ba mafuta na banini. Nyo souhaité kama kakaka na ba quartier hein. Mais ba kanga ka marché yango parce que biloko wana boko yeba kana quartier ki place boy bateka ka fufu, place boy bateka ka mafuta, place boy bateka ka ndakala makayabu. Donc mutu na mutu aba na koteka na ndaku na ye biloko à partir ya epana ye au lieu abatu bakenda kana marché, confirme le marché, c'est une proposition yande komoko. Bonjour honorable ce monsieur Kimumu, je sollicite juste 2 minutes de votre temps s'il vous plaît. Bon, 2 minutes au téléphone oui, mais contact ndé rendez-vous pardon. Bonjour, la femme dont tu as parlé dans ton émission du 29 mars 2020, elle est vivante. Oui, bah yandisa kibiso na erreur na bato ba transférer kabilo kaka modèle wana, j'ai corrigé parce que j'ai suivi moi-même la vidéo. Bonjour monsieur Eliezer, je me nomme Prince Manzala et je désire échanger avec vous. Merci de votre suite favorable. Objet, vous mettre en contact avec la veuve du général. Bon, ok, il n'y a pas de problème, mais bah contact est toujours boyat. Quand à téléphone. Bon. Bonjour honorable, pona nini te président réunir ba scientifique médical na ba tradi praticien nyonso basangana pona koluka solution ya maladie bazala na bomoko ezali kambu ya mutu moko te ngai Léon. Merci beaucoup papa nangai, c'est parmi babilo ko tozo sala tomoni basali comité oyo basali comité wana basali ceux qui ota ya riposte ils ont un problème ba sélectionner ba tout sur base de quels critères, sur base de quels critères na kati wana ceux qui ezaka ba médecin il faut associer les scientifiques pour pesi bango mbo cadre ba banda pour réfléchir le Congo et kozala et komata makasi ceux qui les lobby soto bimisi qui se contre le coronavirus. Il ne faut pas que nous puissions rester là en train d'attendre la solution des autres. Donc Congo hein, ba vanda na bango ba lobby toyo ka soki china bimisi ki sibiso tozu te ezane ngwana te que les scientifiques se réunissent. Comité de riposte wana to éviter banani bazana kati. Commandant Vilango gouverneur Ngobila écarté. Les élus de Kinshasa bazate ceux qui bazana bango babimisa bango to mona bango bazate bako bimisa wana o porte-parole. Oui, porte-parole. Tant wa kolega na télévision batu bako mitu o bazana bako landa eta. Ce n'est pas que tozo luka musala nana ko luka musala nana ko luka succès. Et na mukongo ya nani o azana succès quand même kolega yaye. C'est pas comme ça. Bonjour honorable, ni ont empêché le gouvernement d'engager des gens. Papa Nangana Zoïb Sayo que depuis le chef de l'État a eu décision de kangaye et vous allez voir. Mukolo moko akoku fela na boloko ne na lobaka mukolo moko akolela. Bonjour de kuelezea comment nangai Pauline Tumba na sepelaka na émission na yo mingi. Merci beaucoup maman Pauline. Ezaka masolona mopona minabino, masolona député. Ndeko na cabinet ya chef ezaka ka ilungate et bongo oyo akufaki na Kenya. Crash avion toujours autour du chef. Mais maître Mukendi un proche et un chef, ne minimisez pas cette histoire. C'est vraiment sérieux. Et quelle est la suite du décès et général à Koufaki?
Papa na zolo baboy. Il ne faut pas tout le monde parce que nandenge bozali ko réfléchir. Et kolongwa ezalo ko la coronavirus ezate eza poison de mutezo boma batu na Kinshasa parce que bao bazo kufa bazaba approche même biloko lobi aw. Maréchal akufaki il y a eu crash d'avion. Ça n'a rien à voir ni avec poison ni avec coronavirus. Olobi makambu ya papa Gilbert oya kufaki na Nairobi. Wana coronavirus na bandita, wana kufaki soki za poison soki za nini. Na habité, je ne sais rien confirmer. Tozu maître Mukendi. Maître Mukendi azalaki proche boite. Certainement c'est au cadre il y a eu des pestes. Mais azali ko kende na présidence wana combien de fois? Azali ko kuta na chef wana combien de fois? Maître Mukendi azalaki parlementaire lokola ngai, tozalaki na hémicycle. Wana eza problème ya coronavirus. Jacques Ilunga. Nde oyo azalaki chargé de mission ya chef de l'État. O azalaki kuna. Tangu ozolo bake, il ne faut pas chercher à minimiser. Oui, nazo minimiser liwa mutu ba minimiser kata. On ne doit pas aussi non plus minimiser na moni numéro ango eza plus 1, ça doit être si pas le Canada, ça doit être les États-Unis d'Amérique. Bon, vous n'allez pas minimiser. Au contraire, ça ngate ke bao bazo kufa na New York wana eza pona poison parce que bazaba proche à Félix. Nous sommes en face à pandémie mondiale. Il faut tous en comme tel. Ce n'est pas que yo au travail chef de l'État, donc comme immuniser na ba maladie non. Bonjour de Gwelezer, ezanga sima sina napon mombele tozo koma. Nazo ebate. Tozo kamoi, tozo kamoi makambu oyo ezoleka na Kinshasa tracteur depuis ebimisaki salité ti lelo ezaka kananzela. Donc bayaki ko sala curage ba abandonner biloko. Monsieur le gouverneur Gentini Ngobila batu bakufa double T eza na place wana balobi na pont Mombele soki okotinda batu bakende ko évacuer biloko wana. Bonjour ndeko Eliezer biso na limité précisément na Mombele kuluna ba pas moyen la police est commis nango na kan ya bakuluna mususu police ya Mombele mbwa sumbwa. C'est pas possible. Général Sylvano Kasongo, vous entendez ce qui se passe dans Mombele. Bonsoir ndeko Eliezer na lignina lobali kambu ya gratuité ya régie des eaux national ndenge ministre ya budget alobi que l'état akofuta ba agent wana ba salaire na bango na ba frais de fonctionnement pour baza déjà na ba 3 mois impayés. Bon, notre souhait que batu ba futa ma papa nangai parce que gratuité ngo ya SNEL na régie des eaux ba fait sur 2 mois oui. Et ça bien pour na ba o ba futa bazwaka courant na mai mais ba o bazwaka courant na mai te. Gratuité wane sungi bango na ni c'est un problème. Bonsoir, en 2023 tu ko voter yo président de la RDC héritier Kungwa. Merci beaucoup. Masolona député na lobby de Eliezer pona nini boko bozoko sa peuple congolais malade ezate botika biso. Bon, na éviter ceux qui eza papa ceux qui eza maman. Ngana zo ebisa ke malade ezali. Mutu azoko sa mutu azate. Nengo zolo bawana c'est parce que na ziote. Tango kozwa yo okangami pema. Nengo zo mona bato bazo pema wana. Ndoko yeba. Il ne faut pas négliger. Bino bozo kanisa ke monde bakosala comédie. Monde mobimba basali comédie. Braza awa ko banda 20h bako banda ko traquer bat. Transport en commun kozalate. Parce que awa on prend les décisions mais on laisse les transports en commun. C'est compliqué. Papa Eliezer pona nini kaka basi ya bakonzi ya Congo bapesaka badon na bakonzi ya mikili mususu te. Bon. Wana penzanga na habité ça dépend ya mutema ya mutu na mutu ndenge azali komonela. Bonjour ndeko Eliezer nalingi naloba bo service minimum o ba service ya l'état ba directeur bazali ko se protéger bazali na ba mituka biso ba petit peuple tozali kokota na transport aussi longtemps balingi ko pesa biso mituka te mais mituka ya bureau ezali pe égoïsme eleki na ba congolais olobela bango nan. Oui papa pendant le service minimum normalement même ndenge madame ministre ya
ya fonction publique alobaki wana il fallait que l'état ataba mituka ya komema bato wana bazosala service minimum bokotika bango ndenge wana te. Vous allez les exposer, ce n'est pas bien, madame. Décision ngo, il fallait que coopérer dans les collègues na yo à transport et voies de communication, vous prenez des dispositions quant à ces beaucoup ou même ba transco ou en les service à l'état tout ça na posé baluka te. Et bani comme même abajan wan. Masolona député Ndeko Eliezer. Oui. Bonjour Ndeko. Honorable biso ba journalier à SNEL. Tout ne la biso DG texte tout ça là qui depuis novembre et bimate monsieur le DG likambwezawa na mende konangai to sangisa ba makambute parce que il y a une pandémie qui nous guette tous. Bonsoir papa. Malade wana bazui déjà suite nango mais bamindele balingi kaka Congo bakufa ebele po bango ba sepela to sambela ouais, mais là on a encore la solution zoamina nous te ce qui est makambele les États-Unis bato bazotambola pamba pamba et d'ailleurs bango bazokufa koleka biso na Italie bazokufa koleka biso na il y a encore quel pays là. Bonsoir Ndeko Eliezer, est-ce que yo ngoika sanzi bosololaka rigene na yolo ah papa pona nino linga to solo nango ikasanzi ye azalaki gouverneur lelo aza député lokolanga siko lingito solo laka pona nini ye aza mutu a FCC baza bato ya Kabila ngai na za mesitambo ngana combattant ye bisangai olinga to solo la pona nini tozana ye na likambutin ye azana makamuna ya zo sala ngape na zana yangana zo sala. Bonsoir Ndeko Eliezer, je suis un taximan de voiture quête. Je prétends avoir des signes du Covid-19. J'essaie d'appeler les numéros 101, 109 ne passe pas. Que dois-je faire, honorable? Ndeko nangai. Lokola zoyo ka ba symptôme wana tindelanga numéro to luka ndenge ni nakobenga bangwe komika ndenge wana. Numéro wana bachela batu ba société ngo ba exige bango kofuta mbongo. Ba futa mbongo te lekaka nango te. Ngana éviter ba société o ba ko exploiter biso jusqu'à quand? C'est vraiment compliqué. Tous quand même ba audio parce que o wana to tangi ezamwa ebele bolimbisa. On prend quelques messages. Bonjour notre député. Bonjour. Natindi lien wana pona ko signifier kaka moi mkeke vraiment à tous au sérieux, ça n'est pas une personne. Kalalelo oyo premier ministre Netanyahu, premier ministre israélien Netanyahu a confiné dans la quarantaine parce qu'il a atteint la Covid-19. Alors il y a un moment quand on a partagé pour dire que ça n'est pas une personne. Alors chacun de nous a soin comme il faut quoi. Mais que ça passe pour la biso bakinois pour se protéger de la maladie. Donc, il y a déjà maladie. Pour la saleté n'importe comment, n'importe où. Il y a un salement. Les vidéos, ce n'est pas à partager, c'est simplement pour que vous allez quand même dans moi ici pour bonne journée. Merci beaucoup. Je pense que ceux qui ont moni bazolo même que bakonziwana lokola Netanyahu a vu coronavirus ezapona ko sensibiliser batu bayebake c'est du vrai, ce n'est pas de la blague. Mais awe pa na biso ezala ba membre du gouvernement o bazu yango bazo bomba ngo lokola sida lokola eloko ya soni ezata eza malade ezwaka batu nyoso ça pousse aux gens que ça permet aux gens de comprendre que ce n'est pas de la blague. Tous en comme ça. Ouais, Ndeko Eliezer, boni bino, boni yo. Te que yo zamo le beli abat. On a bakamba coronavirus to moni ba chinois déjà net bazus bazu ba solution biloko. Pourquoi pas président na biso pe abenga pe ba chinois ba ya awa pour ba trouver solution biloko. Pour ba chinois ba ke pe Italie moi kimia pe koti kuna. Poni te ba chinois na ba ya wa keto de la OMS. Papa nanga même na Italie wana eloko ya malonga ezaten soki olandi ba information ba chinois bango moko bakomi tozo kanga ba porte to linginde mutu a sala nini te mutu moko
akota te bazoya kozongisela biso maladi. Maladi oyo ezosilisa mokili makanisi. Mais c'est le moment que Dieu a voulu montrer aux gens que bozaka nul. Eza blague te tozande comme susu. Honorable Tambe, bonjour. Bonjour. Bon, nalingi napesa mwa likanisi na nga na contribuer mwa muke na oyo tozovivre na kati ya mboka oyo. Nalingi na parler précisément na émission Kini Makambo. Bon, bino moko botala nanu. Nous luttons contre la propagation du coronavirus. Mais ce que vous remarquez, tant que vous avez Molière pour interroger un culpé ou l'arrêter, dans la population de la population de Kouéwana, place où vous avez interrogé Mouto Bakangi Wana. Ata Yomoko, O Baganga Boulou, population Wana. Tok de tozonga na minute Wana. Propagation du virus, c'est ça. Hein? Il y a coronavirus, c'est ça. Tout ça là, la place Tangaï. C'est terrible. Ce qu'il faut faire pour le moment, tant que vous avez interroger Moutouna, il faut peut-être que vous bureau la police. Interroger dans la police, que interroger la population est pour ils ont contribué à la propagation de la ligne au Sagalate. Hein? Moi, contribuer à la police. Merci beaucoup, Papa Nangai. Même Bamakambango wana, balobi, babengaka batu wana ba présumé. Makambo ya présomption izawana. Mais et comment la culture, on filme les gens, on les condamne déjà avant que la justice ne dise quelque chose. Na simanango pe tozonge la kate pour na ko sukola image ya ndeko wana ceux qui peut-être azala qui non sont bon. Je pense que ezana bao bakoki kozwa ba disposition ya makambo wana tozwa ndeko mususu. Nazosala produit wana gratuit au fele ceux qui donc na kosenga bosenga na gouvernement ba soutenir ngai ba do ba pesa ngana no chance balobaka mwana muke beta mbona mikolo pe babina ka bo pesa ngana no chance produit wana ngai moko na komela yango boko mona ndenge na komela yango bo pesa nga chance soki bakopesa nga ata espace bato bazoya bazwa produit wana ya ofele nazosenga mbongo te. Bon, produit on vous a produit ni. Papa Diaza na titi message oyo yoza molobeli nene ya RDC yoza mokonzi. Message oyo na tindi na ba journaliste ebele na partager yango oya kokutana nango na kosenga bino bo partager message oyo. Bolobela message oyo ce qui s'agit moeza nga moko na ya na sala ba produit wana na pesa batu na lobby gratuit na losenga batu mbongo teke ya ko pesa nga 500 000 francs te. Bon produit ngo tozoye baté ceux qui a produit nini message na yo tindi message les gens ne vont rien comprendre tozo ndeko mususu. Bonjour ndeko Eliezer na bingo na commune ya Ngiringiri komo na ngai Monsieur Landu Manzambi. Nalingaki na tuna bona la nina ba information ba docteur na biso bazolobela biso sur chloroquine. Bon, na ebité est-ce que oui, ils a confirmé ba kisi wana yango ndezo bikisa maladie yo tozobela ya virus ya virus to bazo kosa biso to ndenge nini. Alors, ce qui a solo ils a vraiment yango. Pourquoi pas dans l'état ya ko sensibiliser ba docteur ba minganga nyonso au fait que ba sala kisi wana ebele ba pesa na population toko mape kimia ndenge tozomona bamboka mususu soki vraiment eza solo yango wana ezobikisa po kisi si emona ntozo na baminganga ebele bazoloba yango na TV na ebité soki l'état na biso azozela nini est-ce que mbongo kaka ezate tonini. Merci beaucoup papa nanga même chloroquine wana ya encore un débat okaki chef de l'état lobaki ke bako sala yango mais ya encore un débat sur le plan international. Et aussi ko boma batu misato parce que batu basali automédication en France batu bakufi pona yango tozonde ko mususu. Bonjour. Bon, est-ce que le président Félix a besoin de tirer la carte d'identité talaba les Congolais pour la Chine. Le monde bazo côté belina il moza entre fleuve na océan. Bazo mutaka wapi? Est-ce que la bamboka na bango biso ba noir tout ça na valeur tout en patrie aussi tout ba chinois ba village par Mexique. Merci beaucoup papa Nanga Kanenge service on a benga ka banga l'état désormais
bakoma ko traquer bato pona kozongisa bango na mulongo. Donc la DGM depuis un certain temps ozomona que moi ordre ezozonga ceux qui ont mis place ya ndenge wana tinde libiso adresse comme ça to ebisi banga l'état. La DGM va s'occuper de parce que kuna blague ezali sous-té, ce n'est pas mutu akosakana kuna tozondeko. Oui, allô? Bonjour, Mbeko Eliezer. Bonjour, cher élu du peuple. Moi, Nankolo Lopango. Bonjour. S'il vous plaît, prenez mon message en considération. Dans le marché à Liberté, place Nazo Sala. Mesures prises par les chefs de l'État, ils ont respecté TTT. D'ailleurs, les agents de la police qui sont là n'amènent même pas les gens à respecter ces mesures. Moi-même, j'ai surpris ma policier Bazo Zombong. Derrière le marché de la Liberté, Zanaba kiosque, Babar et Zati n'attendent ouvert. Bazo pesara ba policier na mongo, bato bazo kota bazo mela masanga, bazo lamba biloko menwa maleo bato bazo kota wana, c'est-à-dire la vie est normale, rien ne respecté. Je sais que vous êtes le seul qui est agent du terrain parmi les élus que nous avons. Prière de passer, de faire une surprise et passer au marché de la Liberté, vous serez surpris. S'il vous plaît, prenez mon message en considération. La manière dont je vois les gens se comporter au marché de la Liberté, je perds. Si vraiment la maladie pouvait exister déjà au sein d'un marché Oyo, vraiment, c'est presque tout le monde vous allez contaminer. Les gens sont inconscients. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Papa Nangai. Ce n'est pas le chef de l'État que les gens sabotent. Bazo se saboter bangomongo parce que bato bakufa lokola banzinzi. Na Kinshasa. Quand ndenge ozomona bazo négliger wa. Tozo ndeko mususu. Bonjour Ndeko Eliezer. Kolo Lopango. Sikuza mwana Kolo Lopango te sokoli comme Kolo Lopango ya solo. Papa, ngai na bengi yo Papa Sylvain. Oui. Nalingaki na meka ko faire réfléchir bandeko na ngai ba Kinois et puis ba Congolais en général. Ndeko ce qui est là, une guerre armée et s'est déclenchée. Na moni mutu oya côté les maté par le l'État peut sur le côté pour voir la banda. Mais pourquoi jusqu'à ce jour tout ça qu'on continue qu'on minimiser en plein la guerre sanitaire où ils a côté la mabiso. Ndeko que le chef de l'État na ba konzi mboka ba tellement local ba chef de guerre ba déclencher confinement total ou intégral de Kugo Benga yango bandeko to vana ndako to diminuer na no mwa mukie contamination tala ni to okelelo to zana 88 cas eza ebele. Merci bonne bela loko. Merci beaucoup Papa Nangai. 88 cas waneza ba o bakei bongo ba o baba tamina banda parce que ne to ko loba bo lokola ba muso balobi prise en charge za malamu te mutu soki ayoki ba symptômes avant ni na ina ndako chauffeur moko awuti ko tina message awati azo ka symptômes bazo kende kotala ete soki ba tester avec tout ce qui a comme engouement na désordre bato on ne manquera pas 4000 cas nengo zo mona wana bato bazo mona lokola eloko kaka ya ndenge wana. Moi je ne sais pas tolobaki na bato bo respecter quand même moi minute tozo o bien qu'il a débordé. Bonjour Ndeko Eliezer. Bonio. Motuna nange ezali. Motuna nange ezali. Est-ce que décision nini bozwi pona bato baza na nini na Dubai? Décision na bango eza nini? Po mama na biso pa kangami kuna donc pas moyen te bandaki pona kosala bakende pona kosomba marchandise aki akangami kuna pasi penza de mutuna nangeza pona yeba eza nini. Sala malamu papa tovota yo kala awa na chango toyebi te ya biso député akufa. Oh, ya bida député akufa, c'est-à-dire quoi? Makambu ya Dubaï, wana tozali kozela, je ne sais pas ce que l'État va décider. Tosenga ki soki otali, soki otuni bango bakoyisa bino ke bazwaki mutu moko boye
bato balekaki mpona quand même moi kosunga bango tant soit peu nous nous sommes battus pour ça. Bonjour ndeko Eliezer, est-ce que makambo oyo eza ya solo? Bon, bazo tindela eza image oyo bazo tindela bato mutu atie loboko boye toboka na yebi yango te vraiment je ne suis pas trop sur biloko oyo bazo tia sur les réseaux sociaux. Bonjour ndeko Eliezer, ngana lobaka boye nabengi partir à Nairobi. Félix Tshisekedi amwa mokete obolo baka mutu ala sima na ete o mutu ye aza président soki alingi azwa décision akozwa ye moko eza lokwa neti yo ndenge oza na compagnie na wana so omoni makambo esimba te okozwa décision ya monene bato nyonso tu bazana na kati balongwa en plus bapolisier batika biloko wana baolela nyonso tu ndeko Eliezer ekotela biso mais bango bato liboso babotola bato biloko wana bamboka biso tozali apolisier abotola moto eloko te aosengo mbongo na abotola o te. Merci beaucoup. Merci beaucoup mon frère. Ba policier talakaka oyo ndenge azokanga mutu na nzoto ye moko azomona lokola tenue eko protéger ye na nini. Nous craignons le pire papa parce que ekozala catastrophique matanga tokozanga place ya kolela bato et ça sera compliqué. Ça sera compliqué ndenge tozokende parce que jusque là ozomona ezana bandeko moko bazokanisa ke non c'est de la blague bato bazosala théâtre alors que c'est du vrai. Bonjour ndeko Eliezer nazobenga partir à Belgique. Oui papa. Na mutuna na ngai ezali boy. Namonaka mokolo obokotaka na kati ya zando. Pona kosala kokende kotala makambo oyo ya nini ya Asani bokotaka na Gentini Ngobila na Jean-Marie Lukulas. Inamonaki Gentini Ngobila mokolo yango alataka polo ya rouge soki na bosanité asimbaka yo na lipeka. Et maintenant ye azosimba na lipeka abosani ke maboko na ye ezali na makila ya yumbi alingi atia yo t-shirt to bututu po bayuda di Congo bayemba ke no ojini mikia ye azana na mikia e madilu système aloba ke kende pa sango asokolo maboko po maboko na yo ezali na makila asimba ka yo lisusu te aloba na monoko alobi me ko simba ka yo na lipeka tolingi yango te po tolingi yo mingi. Merci mokolo mala. Merci beaucoup. Merci ndeko nanga eza conseil moko malamu yepe place azali Gentini Ngobila akolanda ndeko Eliezer landa video malamu makambo lingi esala lisusu video oyo mutu atindelinga yango c'est mon oncle azana poto voilà. Mais le qu'on a kolo vidéo na landi yango eza ya makambo ya vaccin ndeko nanga tozala kaka prudent parce que mokili ekomi matata tozwa ndeko mosusu. Bonjour ndeko Eliezer, ngai komo na ngai Dieudonné Moluka nazalaka na Guangzhou na Chine. Na ina loba mingi po à propos ya coronavirus lokola eza problème lelo o eza ko déranger tout le monde. Ngai na loba boy biso na Chine c'est vrai malade ezali mais la vie aussi continue. Est-ce que ministre et enseignement a qui permettre de commémorer fachi programme ya enseignement na kati ya télévision aussi longtemps que bana ba faina bandako bazangelo ka osala bazwi tranche moko na RTNC ba pesi programme ya ba cours ba etoza na année civile et scolaire to yebiki na mois ya mars normalement mathématiques za la chapitre nini sciences za la chapitre nini ba leka na télévision ba pesa bana cours na télévision oleki bana ba faina ndako ba yo comme ba abriter pour rien. Merci. Merci beaucoup papa nanga. Le mal eloko ezoboma bato bazomona lokola toza soki na mboka nini mutu nyonso alingi asala télévision bango kuna na epeste baza na télévision na bango mais est-ce que bazalaka conscient te ke bato mpe balandaka yango baza te na Kinshasa soki ozwi kaka balader osali ozotuna bato est-ce que oyebi ke epeste baza na chaîne bayebi yango te lobi wana namoni kaka batie ye ke non le ministre d'État Willy Bakonga a enseigné je ne sais pas quel cours na ba élève na télévision wana. Ça la sondage au komona et le komo côté. Mais bande ko wana ce que nous leur demandons. Ezaya que essayer koye ba wapi boko tia programme. Bango bazako na bazaba prête bakanisi que tout va se passer automatiquement bon.
tozotala bango soki olobi o balobi. Merci papa ndenge ozali kobunda pona mboka. Merci beaucoup. Bonjour. Mwana mboka bola la pongi oyebi ke Mama Olive oyo abandi kosala ezali déjà campagne pona ba élection en 2023. Bozo lala babandi déjà kobimisa ye congolais aso pakabuli mbangu bino nyonso bozo lala. Merci. Bon ngai nazo lala te papa na ngai. Soki ezana bato bazo lala ezanga monsieur Tambwe te biso nde tola musaka batu ti. Tozo andeko mususu. Bonjour ndeko Eliezer ezanga Roland na États-Unis na lingina lo baboye. Ba émission na yo est-ce que Fati alandaka yango po alobaki le peuple d'abord mais en réalité peuple azo souffrir kaka. Tangu ekoti a agir pour l'intérêt ya peuple. Merci. Bon ngana loba na bino boye alanda te ata mwasi na ya kolanda soki mwasi na ya landi te mwana na ya kolanda ekokomela ye kaka eza cadre o totie pona to changeaka baloba te ke baloba kite. Bonjour monsieur honorable ba chinois ici balongi corona na Chine est-ce que gouvernement ekoki ko bengisa ba docteur chinois te baya ko traiter pe batu na kin. Merci. Veni Ndombasi na Canada. Ba chinois balongi yango te bazo sala ndeli ba théâtre économique na bango bazo tala pona ko lakisa batu ke ya bango bourse mati ya batu mususu ekiti. Jusque là il n'y a aucun pays où ya lobi ki alongi. Bakendaki na Italie suite na ngo bino moko bozo yoka. Bonsoir honorable to uti ko landa na télé 50 balakisi biso un médecin docteur Vangu Lutete oyo azui molécule oyo ezobikisa COVID-19. Pourquoi pas l'État amekaye na ba oyo bazako bokono soki eza efficace bakotisa ye ya groupe ya riposte avant et comme grave to ebi motema mabe ya congolais oyo eza il faut kokima na sima ya ngonga avant et comme grave yo molobeli na biso nganga po bakonzi bayoka bakutana na ye bameka yepe po tokomi kobanga akoki kozala lisungi ya mboka. Pardon honorable basalisa ye kokutana na mokonzi ya mboka na mokonzi to na docteur Muyembe avant bokono epanza na makasi lobela biso. Merci papa nanga yango na lobi comité ya riposte o basali ifalaki bazwa batu moko bazo étudier kaka pona kobimisa kisi ebi malokola kopte na yo kitango bakenda kokutana na primature mukolo yango bakenda ko annuler confinement parce que confinement wana ngobila vie décision à lobeli yango après babenge na primature bakomi kuna est-ce que mbongo ezali est-ce que donc ozomona ke débat ekomi tout autour ya mbongo mutu bakokunda na mbongo azate eza bomo yango ba bazana mbongo ngana zolo bana bango bomoni ba mama oyo bayacha bandicapé wana baza plus de 100 awana limité botindi biloko toko sunga bato ndenge tozolo babo ezana bato basali soki ba 4 jours baliaka te. C'est le moment bakundaka mutu na mbongo te bakundaka mutu neloko te même ndeko oyo azati ko grand changeur oyo bakundana ba bijou ebele bakenda babuka balongola ye ba chaînette nyonso. Vanité de vanité, tout est vanité. C'est le moment de faire action à Makasi. Peut-être Nzambe akolimi sabiso. Tozwande comme sousou, il y a plein de messages. Je ne sais pas qu'est-ce qu'on peut prendre maintenant. Pardon. Moi na kolo lopango yoka vidéo oh bien vidéo wana na sina wiki yango iza vidéo oyo bozolo bela makambo ya vaccin. Bonjour de Kwelezer e bandi ndenge nini mama Olive aya na ba chloroquine ye akomi lisusu munganga azu yango wapi eza motiva potina
motuna bon akei kopesa ya ye lisungi mais eza na bandeko mosusu balobaki mama Olive azara puis akende kopesa yango akei kopesa lisungi tozwa ndeko mosusu. Bonjour honorable Eliezer. Bonjour. Bon, j'ai pu envoyer plus de 2 messages dans nos tangate. Ah. Non, les mbaté, je comprends que aux anabatu belé ba internet belé mais au finir cap kotanga message na un jour. Na lobby boy. Ouais. Nazana suggestion. Oui. Au lieu à kokindaka ko supplier audience kokutana président Félix Tshisekedi. Hein? Bah ono fionton ba honorable ceux qui fionton autour de lui là kosala ba courbette kokindaka kunate. Je suis sûr et certain que Maman Denise Alandakao, c'est le moyen le plus facile, sûr et précis et à quoi atteindre le chef de l'État rapidement. Neti suggestion, salaki panani, victime, il y a Rossi Mukendi, tout ça. Passe par Denise, tika ba fionto wana. Donc c'était ça mon message. Ah, Negonangai. Ozakanda. Bon. Papa nanga tozo meka oyo tokoki kosala mokili koyeba ke mwana mobali wana alobaka tango amonaka danger alobaka ndenge tokoloba na Kinshasa bato ebele ozomona mouvement ezate bato tu batela nzoto toleka nde système ekomi wana mais biso tozo meka kosala ce qui est faisable c'est notre part. Dieu Nzamba zomona biso, mokili pe zomona biso, mais nos idées, nos propositions sont là. Tous en dégo. Bonsoir. Comment on a Peter Ignace na bengi uta na commune ya Demba. Nangi natuna vi ya ba makambo ya mtuka oyo bozolo bake kila ya kotika ba biloko. Et puis na ba commune oyo banzele za bien te. Mtuka ekokota ndenge nini ba koteka biloko ngo ndenge nini. Merci. Merci beaucoup ndeko nangai place oyo mutuka ekokota te eza même na babiloko l'état doit se débrouiller pour que ça la yango soki mutuka ekokota te ça coûte quoi bazwa ka camion mabanga babwaki mutuka eleki même tout moi biloko ba benya ngonini ba moto ya ba 3 pneus wana oyo nazomona tokomi lokola na waga mboka oyo l'essentiel est que biloko ekoma epa ya bato au lieu de créer un attroupement. Je pense que ce sont les idées que nous sommes en train de donner. En direct, les affrontements entre la police et milice de Nemondantemi à ma campagne ce matin du lundi 30 mars 2020 pour regarder gratuitement nos vidéos, même sans connexion. Abonnez-vous. Oui, mais ils vont s'abonner si Ndeko Eliezer Tokokoma. Parce que dans le Baganaba, tous ceux qui osent en posa masapo, ok, ko s'abonner place moussous, mais les sérieux, nous pensons que nous apportons ce qui est plus sérieux. Bonsoir papa Eliezer, papa de Pité. Biso awana commune à Kinshasa, vraiment bourgmestre, azalakate pour na salité eleki. Monsieur le bourgmestre, au travail kana Fisto Boko, il y a des boulonnages, okindenge balobi bien ke banyongwango pe bolinga ko futate tito ko banda ko bele la bino awa e ko pesa bien te. Bonsoir mon akolo Lopango, juste vous dire de nous confirmer si c'est vrai que Marcelin Tissambo est décédé. Marcelin Tissambo ngana ki sango ya teke Marcelin Tissambo akufi. En tout cas, je n'ai pas cette information jusque là. Tozandeko. Ndeko Eliezer, bonjour. Bonjour. Maman nazo le message va partir à Paris. Oui, na moni ba idée na yo ozui ya makamoroti kasaka loso na bidon wili bo support ndako eza na mabete. Na olo bamba on contenu ya temps. Tala kaka yo moko ndenge tango zo kabola biloko ka ya maboko ndenge bato bazo welela. Sak moko na liboso lupango moko okutata musuna kati ya lupango eza 6-7 portes. Pourquoi ne pas faire que somba biloko wana et pas ya bato bazali ba privé ko exiger ba kitsa prix l'État a sombi yango atie yango neti na coin ya veni to na ba place mo surface mo neti na ba marché na ba gambela wana mais atie yango na prix assez et permettre mutinyo surtout à somba po ba musuke bazana moyen te
bamusubi baza na moyen bakosomba baide mpe baninga donc eza juste idée nayebi te bon minute nange eleki déjà. Merci maman. Opesi ka idée topesaki nalobaki liboso ya portail te liboso ya ndako bozana lupangu eza peut-être na 8 portes parce que tant toujours ba 15 millions nalobi par ménage baye batiki bidon ya loso na mafuta soki basali yango te. Deuxième proposition yango tozolo bawati l'état azuye moko abandi côté quand même il faut bakendaka soki ba espace et ko créer kaka moi étouffement omoni ba congolais to wele la kabilo ko pamba même oyo muto ako wele la te to ki confinement na Gombe c'est vrai. Bon, ngai na zui confirmation anate docteur Mouyembe a proposé que ba confiner Gombe parce que tout le monde se déverse là-bas. Place ango bakenda ki pa ilunga ilukamba ba yokani pona yango te to zande go mususu. Bonsoir honorable Eliezer. Nangina tuna. Question nangezabwe. À part faire les 6 mots continue ma conjango sous la faire yango et continuer. Comme me répondre s'il vous plaît. Oyoka eza un mois baokanga un mois nde bakangi un mois na poisa pe baolinga basala ngo mois te eza ko créer guerre na kati ya population 4 jours na balinga bakanga notana bloc mataki est bazoza ba occupation o bakoluka batika buso bana be bosala ngo ka boko question la ngeza bongo honorable. Merci beaucoup ndeko nanga mais je dis une chose omoni confinement wana eza malamu ntango zomona bato bazosala. Nalobi Brazzaville bazana une population estimée à 4 millions d'habitants. Biso Kinshasa ya Pamba, une population estimée à 15 millions d'habitants. Bogo kende kuna bo se déverser kuna. Nous attendons blago bozo sala. Tokozwa conflit avec tous les pays voisins. Parce que bato bazo mi batela, bino bozo beta masapo, bozo sakana. Nous allons avoir des problèmes parce que mboka mon côté et koluka ke. Bino bozana bato belé. Bako luka ba kende ko se déverser na Angola. Bakende ko se déverser na Brazzaville, bakende soki na Zambie, bakende soki so wapi. Batutu bazozwa na pesa ki bino information awake. Na Uganda bakanyi pasteur oyo alobi na batuke o coronavirus ezate ne tozolo baboyi azana boloko. Bazola kisanga déjà pas ma kese la kengonga sie ko kitozwa ndeko. Alors Eliezer, bonsoir. Bonsoir. Honorable. Depuis tout ça requête nous soit attention tu es vraiment honorable. Requête nini ndeko olobika requête depuis bosala requête naibi te soki za requête nini oyo olobi ndeko nanga tozwa ndeko mususu. Ndeko Eliezer, bonsoir. Bonsoir. Je réponds au nom de Guilain Saya depuis la sud Cape Town. Malgré tout, on a tenu un message belé autant à péter. Mais yokata oui. Limbisi. Tout ça yoka, vous avez là-bas. Ba grand prêtre na oba musicien ba yembaka soit disant ba ko sala don oui problème exact mais avant ba grand prêtre wana ba sala don numéro 1 de la ville de Kinshasa soit disant Ngobila ye asali déjà nini ye asala première pas avant de commission sona ba ya compléter parce que ye moko na Ngobila na azo sala le côté so ba de commission sona ba ko sala exemplaire ndenge nini Yengo bila wana zomuna tekeno il faut passer quelque chose pour la population. Ah. Oh mama. Tu habites ça passe. Merci beaucoup ndeko nanga ko kaba izala kamutema même temps tozobele la. Ezana bato bazana ba millions. Ba vandi azo budeye ye ateka cigare boy. Hein? Azo lia ba caviar. Aza kunate. Mais liwa tozana komba kaji. Sunga moninga. Mutu akokunda mana iloko azate tozandeko. Bonjour ndeko Eliezer. Bonjour. Ngai wabino Jean Chéri Bakajika na mboka Saint-Étienne nazolanda ba émission. Félicitations. Merci. Pour permettre biso to yeba ko pusa na pepe na bino et puis ko pesa mingongo na biso pe ba konti ba yoka. Pour la situation où ezoleka na mboka na ngonga oyo. Ngai nakanisi na Joseph tango penyere ezalaki ya kolia na Égypte basalaki ba point de distribution oyo l'état banda ko gérer ceux qui bakoki kotia ba point de distribution produits alimentaires première nécessité na ba axe nyonso mboka et au permettre bato basomba biloko na prix ya bien pe bandeko na biso misusu ba politiciens o bazala ba mbongo ngonga osunga peuple ngoyo
hein, c'est très important. Merci. Merci beaucoup, Papa Nangai. Nde souwe na biso ezaka ba politicien te bongo ba o nyoso ba bele la pas ba journaliste o ya Willy Mucheni o kode ya mboka ça benanga ngongango yango etomona voilà ezana 2 conteneurs ya Willy Mucheni a pesi pour que ba kende ko kaboli la bato ezana 3 conteneurs o didi kinwani bien que ba yemba ke lisute donc bande konanga batu nyonso babelelaka et pas ba journaliste et pas ba musicien ngongango yango te ngongango yango yo toka bozo sala compétition pona kopesa biloko ba conteneur ya baloso ba conteneur ya basemule ba mafuta donc tozo regrouper yango ngai tambwe bien que na linga makambo ya mongo te parce que esalisaka bato ya mbala oyo na ndimi tokopesa population Bobi manaki prêtre bato mbongo bazawapi. En tout cas, tous on est comme ça. Bonsoir de Kwelezé na juste na tunakaka à propos ya makambo vaccin au tozoyo ka o mamba vaso tozoyo ka donc na habité ceux qui est solo to ikusalima kuna ala émission na okoto donc na biyo lo bakane makambo violo bakane vérité. Donc, on a évité ce qui m'a camarade Salima pour la proposition au bas pour proposer de faire un vaccin donc na Africa donc ils ont bientôt ma vie. De konanga i makambo vaccin pour que ton di ma vaccin il faut to mona batubi ba mindele bango moko bayoki bien bongo biso to ndimi yango biso to za ba koba etin. Bonsoir honorable, vous allez bien? C'est frère Thierry Menga depuis Massina. Je cherche comment vous retrouver. Frère Thierry, Mikolo nazo yamba batute. Audience te papa. Pardon. Tomi batela nanu hein. Biso tozo respecter confinement tant que bato bazo douter yango nanu wana, tozo respecter. Et nous évitons parce que nenge zaboy tal. Test. Oui. Oui, bonjour, honorable Eliezer. C'est Josué à partir de Durban, Afrique du Sud. Juste pour dénoncer la spoliation des champs à Momosho, c'est à Bukavu, et les députés nationaux et provinciaux gardent silence face à une telle situation. Aussi, à Bukavu, pas de justice. C'est l'injustice totale qui domine. Si tu n'as pas l'argent pour la corruption, alors le droit ne sera pas prononcé en faveur de celui qui a l'argent. Et je crois que si le président de la République pouvait aussi examiner cela, puisque la population de Bukavu vraiment souffre beaucoup. J'avais aussi une proposition. Si le président pouvait mettre un numéro à la portée de la population pour dénoncer tout ce qui se passe dans les 4 coins du pays, là je crois que l'information sera bien donnée et à temps réel. Merci beaucoup. Merci beaucoup Ndekonangai. Je pense que vous avez parlé, la question c'est à propos des spoliations des champs, c'est ce que vous avez dit. S'il y a d'autres éléments importants, il en faut. Et ce canal que nous avons utilisé, c'est pour permettre au chef de l'État d'accéder à vos demandes, à vos doléances. Ceux qui batunaye bakopesa te. Kokuta nanaye boya pamba wazo tu fait batuka kakopesa numéro. Nde bakondi. Tozande. Juste des collègues, nous sommes derrière toi. Juste pour t'encourager, que Dieu te protège, que Dieu te défend partout là où tu seras. C'est Maître José, Association des sportifs de Tchango. Merci. Merci beaucoup, Maître José. Pesa bande qu'on a vu sur Tchango Nyon son beauté. Je pense que ma question là, je peux terminer avec 2 personnes. Ceux qui ma question là, je tombe qu'on a tous.
Ndeko bonsoir. Bonsoir, Ndeko Elysée. Malgré Bitombe Zolanda yo, bonsoir, Ndeko Elysée. Bonsoir. Na bengi na niveau kaka. Na bayo balandaka yo, na bayo nyonso balaka nsima na yo mpona mouvement nyonso eleki kuna. Nayebi te yo moko oyebi sizozoleka kuna. Mais pourquoi ba conseiller présidentiel nyonso bazoleka kaka yo moko oyebi ya coordinateur c'est Marcel Kabongo. Nayebi que en tout cas toza desi mpona dossier nyonso zoleka kuna. Nini koyebisa la population, nini koloba, nini komona, nini yo oza kuna. Nous avons des provinces différentes pour un soutien comme Konzamboka. Mais qu'est-ce qui se passe Ndeko Elysée? Et puis ça, puis au Banga, Tebazo, Bank, Sayowana. Tout ça, merci. Merci beaucoup Ndeko Nangai. Masolona député, qu'est-ce qui se passe là-bas? Toujours le Belanan, Makambo, Yaba maladie. Les dessous des cartes sont autres. Oh, peut-être Batumisu Soubaïbi. Bonjour Ndeko Eliezer, juste pour n'a pas sa idée Nangai. Ce qui l'État à cause de la charge. Yako kabola biloko au ya côté ka soki moyen ezali bakoki koleka par commune et chaque avenue bazoti ka chaque parcelle o bazana difficulté bon yango tolobi ndeko nangai monsieur Ngina Mau depuis France. C'est parmi les choses que nous sommes en train de proposer. Je prends c'est les tout derniers. Na tini lokutu photo na yango wana na kita ndeko na ainsi na miko contacter pour comprendre ngai si s'agit bati ozokatana gouverneur na ministre awa kwa kuko ya tolaki si ata place asomba biloko akende elo ngana susi na ngai yango wana zena tini lokutu photo na ngai yango wana. Eza ndeko moko abenga kingai que il y a un produit à co désinfecter nango oyo basala kanango ba parfum que le monde achète si y a possibilité. Bonsoir député tokomi wapi na 81 cas déjà ya solo vraiment tourner la biso nanu ministre de la santé et comme plus que ça au ba pêche officiel ba pêche 98 cas mais moi et loko naebi eza que on est au-delà de ça. Bonsoir émission Tokomi Wapi. Bonsoir, Masolona député. Vous savez que pour na etali mamwetali coronavirus selon ba instruction oyo ba kondi bazwaki awa na ngiringi précisément du côté Gambela na avenue Bondo eza respecté te. Bato mela ba diamba, bato beta ba bale donc boya otala no enquête awa moyen te tolembi. Général Silvano Kasongowe qui adresse à place bato bazali ko santé. Je ne pense pas que boko senga chef de l'état yemo kwa bimananzela banda kolandela ka bato o bazomela o bazosala boy. To suki si wana pona lelo bandeko nangai na bandeko oyanga masolona député to sololaka mes condoléances le plus attristé na baoba si babungisi ya bango. Je vais penser ici à la famille Mubenga babungisi moko na bango balobi mama Hortense. Et zappé Nandenge Moko, que j'ai présenté les condoléances les plus attristées dans la communauté à UDPS, Oyo Bungi Saki, Maman Oyo Azalaki, présidente à Ligue de Femmes. Et zaba malade du coronavirus et zo sakanate pendant que bino bozo douté. Bao basi ba kufisi ya bango, basi ba ju conscience. Bomi ba tela, ba proposition toko pesaka l'État. Futa ba agent de l'État ko vendre sa bango boete. Tembe, ozana problème na mbandaka. Ozana problème na luba okuna bon bokomi ko sala banko moko bo ce n'est pas bien ba futa ba agent de l'état même 3 mois et permettre bango ko vanda bande ko ya onatra kuna bazo futa mate et l'état a s'approprier vente ya biloko akolia. C'est ça notre proposition. Plus 243 998 311 332 biso toko sala ya biso masolona député yango bomoni ba mois descente. C'est pas pour rien. Na lobby, ce n'est pas pour rien. Toujours risque à aucun na centre où ils ont retenu. Boki ba lobby 7K. 7K wana ba lobby. Mais bango ba lobaki na biso tozana combien de cas. Donc, ba to bazo ba kisama ndengwa. Eza pamba te tozwa ki risque ya kobima.
kokende kopesa coronavirus ezozwa batu pona masumu te eza maladie akoseka moninga te parce qu'on ne connaît pas les prochains tours tokosila à l'allure où vont les choses que l'État prenne des dispositions qu'il faut mutu akoloba musala ya député zanini yebisanga kasi musala ya député mikolo to sani yo mutu yebi quelque part là kindoki se manifesta kaka ndengwa botika la branché bande konangai moi désinfectant ceux qui ozana ceux qui ozana ngomi bale kabela pe moninga mai ba citerne nango déjà le bac est circulé et mais je me pose la question la gratuité à régie des zones SNEL bao bazwa ka mai te bazwa ka courant depuis etali bango nani botika la branché to bonani nambalashi